Bande ko balandi ya fofo télévision mbote na bino bipai biso bozwami tuebite bozali penza ndike bozali kozela émission oyo ngai handicapé na émission oyo ngai handicapé tokolobela bongo mokolo mwalelo mama wa likambo na biso ezali penza handicapé ye nani to pendani oyo tozali kobenga handicapé kasi pona mokolo mwalelo tokolobela bongo mayemango biso moko te tokokende bongo na ndaku ya musala ya Nesongi ya Nzila na tina ena akuka bongo kopesa biso boyebi pe bongo bososoli pamba te bango bazali bongo motangisi oyo balakaka biso epai ya Fumukimbangu ete soki bayindo batangi te nani akopesa bango bososoli pamba te bayindo babungi na badomaine nyonso nde na tina ena elingisi na biso ete tokoka bongo kokende na ndaku ya musala ya Nesongi ya Nzila Fumukusu kiambunza na panda na ngola po koka bongo kopesa pole na bayindo apesa bososoli na bayindo tokosenga na régie soki toza elongo penza na bango bakoka bongo kobalansele biso elema oyo wapi tokendaki bongo na ndaku ya musala mokonzi akoka bongo kopesa biso bososoli tope bongo pole nde topesi esika na régie bakoka bongo komema biso na ndaku ya musala Nesongi ya Nzila. Mbote Fumukusu. Mbote mingi tata mopanzi sango bango pena bandeko balandi baso na bisika bie bozwami. Ma tondo mingi Fumukusu mutuna na biso ya yambo ezali boye esika ya ba handicapé na société soki esika na bango na société matondo mingi handicapé na kati ya société esika bato bazali lokola banzete baza lokola milona soto baza lokola nzete milona na lolenge kani handicapé aza lokola ntango baza kosala biloko to bazosala bato bango babimi na badefo eza lokola barate esalemi epai na bango soki ndakisa basali mapa rate esalemi babwaki te kasi baluki bateka yango ata na talo ekita elingi koloba baboyi perte mopa wana eza na tina soki basali biloko oyo ezalaka esali rate balobwaka te mbala mosusu barecycle yango to bazongeli yango kosala mbala mosusu mpe bakoki kotekisa yango na eta nango donc soki tozwi handicapé na lolenge wana te totie lokola nzete milona totie lokola rate elingi koloba boye mpona nini aza lokola nzete lokola milona ye aza na balolenge te ya kokende na ebale po akende omela mai tata mokele azwaka précaution mpona banzete wana mpona milona wana ebale epesa mai na likolo enokisa mbula po milona bo bakokoka kokende na ebale te bazwa mai ya komela mpe ya kosalema na bongo soki korecycle bango alors baye na kati ya société toloba bandicapé baza na tina mpo baza bato baza na bomoi bayetoko kopesa bango misala topesa bango misala bayetoko kopesa bakokoka kosala ta misala te totia bango nesika oyo elongo bani bango mbula enokelaka bango kasi mbula ya mbula boye te elingi koloba biloko eyelaka bango na bisika bazali tondo mingi Fumukusu nde mpona bino handicapé aza nani po na lolenge bolimboleli tomoni ete botelisi biso ete handicapé tokozwa bango lokola bano mouvant oyo esengeli mbula ebeta mpo bango bakoka bongo kozwa mai mpo bango baza na makolo te ya kotambolaka
kokendaka bongo koluka amba te botalisiki baza lokola banzete po nzete ase deplasaka te nde esika motuna ebimeli esika oyo wana tata mokeli na esika na ye mpe to mpe bongo na mokili ya botata mokeli eske mpenza barate mpe ekoki mpenza kozala pamba te toyebi te bahandikape mpe babotamaka mpe kaka lolenge bato banso babotamaka sikoyo ekomaka lolenge kani bakoka bongo kozwa lolenge ya bamalformation oyo tokomonaka lelo matondo mingi na lolenge mpenza ya tata mokeli tokoki toloba rate eza te kasi mpona nini tolobeli rate lokola bongo eza kaka mpo topesa bososoli na baye bazolanda biso parce que mingi ya bandikape bazwi handikape wana na bakisi oyo mindele baye kopesa bango mingi mpenza antibiotique na bavirus ndakisa tokoki kopesa mbala mingi wana mpe na kobenda matoi mpenza ya leta na biso na mpe na afrike mobimba baminganga na biso basalaka mayele ya koyebaka ete ntango mwana azosalema eza lokola tomonaka bamanga mosusu okomona ebimi manga boti kasi abotami mbuma ebotami na defo nini esalaka soki corps étranger nzoto moko ya bopaya aza soit microbe akoti esika azokolela ale selile oyo elingaki ekoma ndakisa lisu ndakisa litoi ndakisa monoko to zolo to maboko to makolo soki yali yango abebisi yango mwana na kobotama na malformation parce que akobotama bamosu azangi lisu mpo balia baselile oyo ekokoma lisu oyo ekokoma matoi balia eteni oyo ekokolisa makolo omoni ndakisa na kopesa mponga na bebe eza kaka mindele na bakisi na bango kisi oyo bazobenga tetracycline communément bazobenga yango teramycine kisi wana soki mwana minu eza nano mike ameki kaka komela yango ete poussière wana emeki ozwa ye na minu na monoko minu ekozika ye me ebele baloba te aswaka motu moko nsima na aswaka ndeko na ye bapakolaki ni asoso nde ezikisi ye minu bato ebele minu na bango ebeba bana ebele bakomi kuta na bamikolo minu ebeba mpona kisi wana tetracycline na afrique du sud bazalaki kokende kovaccine bamama na afrique du sud kuna banengwa na ndenge bakendeke kilo alors nzoka ti ndenge bazopesa bango batonga wana ezali mpo babota bana oyo baza na malformation basali bapesi bango bavaccin anti-tuberculose nzoka nde bango bake sepen consultation prénatale il faut ozwa bavaccin il faut osala il faut ozongisa nzoka bango baza na likanisi mosusu baza kopesa bango bamectazon na afrique du sud kaka kuna bazokende kofaire exploser l'explosif moko ezalaki na bamectazide mpe na bamectazon nango kuna mpo mai oyo basud africain noir bakomela na ngambo oyo bazone oyo bango bazali ekomisa basi stérile lokola mpe mibali ozomona lokola bongo to nyonso wana ezosala ete tomona bana babotama na badefo alors ntango bana babotama na badefo esali ete
na kati ya société tozala lokola na bato barate arataki kozala na loboko arataki kozala na lokolo arataki kozala na eloko boye bongo parce que nga nemi bana mosusu ndakisa napesaka ebele ya meningite bato nyonso bayebi te non meningite soki mwana abeli yango akotikala na défaut te meningite etikaka bana na badéfaut te eloko epesaka bana badéfaut ezali baantibiotique ya makasi oyo bapesaka bana oyo babelaka meningite même mokolo soki abeli meningite baantibiotique ya makasi oyo bakopesa ye wana bajanta baclaforan biloko wana nyonso tanga nazotanga bakombo omoni alors bango baminganga na biso basala makasi na kote ya pharmacopée ya pharmacologie ntango bazotangisa bakende otangaka kuna donc baluka nano basala bamino oyo ekoki kokombattre malamu microbe ya meningite sans katika badéfaut na nzoto parce que antibiotique kombone anti-vie parce que bio eza vie alors soki ye azoya abombarde eza ko babwaki bombe na kati ya mboka babombarde aponi te eboma bato nyonso lolenge wana omona mokolo abelaki meningite ntango akose rétablir tanto alobaka susu te mosusu ayokaka susu te ekomi nga mwana nanga abotamaki malamu bandoki bakoteli ye akomaki na age boye kaka ndenge abelaka makasi boye alobaka lisusu te amonaka susu te ayokaka susu te akoyi koka asali boye antibiotique matondo mingi mokonzi tokati bino maloba te kasi kolandela mikolo oyo tozomona te bazokabula deja bavaccin epa bana ya bukabuka po ete ekoka bongo kosunga bango mpo bokono yango ekoka bongo kozwa bango te me nini bokoki kotalisa mpenza kolandela bamino oyo wana bazali bongo kopesa bana ngai nalobaka boye tosololaka makambo ndenge ezalaka te bato nyonso bayebi ke soki mwana moko azobela kintuntu oyo babengi rougeole soki ovandi ne pembeni ekozwa yo soki obeli tibere ekozwa yo ekozwa mpe baninga menga na namoni esika koka contamine kikoka te pa bato omoni alors soki eza bongo baoyo nyonso batretaka bakoka na centre d'handicapé physique mbele bango nyonso mpe bakoma bakoka kikoka ezali maladie contagieuse te parce que ezali circonstanciel eyaka ndenge na uti oloba wake baantibiotique eza na base ya babiloko wana soki akei kozwa na moelle épinière soki akei kolia yo na nini na continuité ya mokongo do na moelle awa na nini nde wana amati na cerveau bon alors tozosunga etengi wana makasi vaccin tokosenga na bakonzi na biso totala réalité soki kikoka eza contagieuse te ebele ya mbongo ebimaka mpona bavaccin mpona nini bakoki kopesa biso yango te na nzela ya batracteur na nzela ya milona parce que bango balobi vacciner c'est prévenir or meilleur vaccin ezali kolia malamu mpona koevite bamaladi il faut kolia qualité bio to mpona nini ebele bambongo wana nyonso batiaka ngo na batracteur te na bamilona mpona nini te bakosala bausine ya fabrication ya baengrais naturel mpona esunga bato balia bie baza na sante ya malamu mokolo bakotubela bokoyoka nini na nini ekozala mpona nini kaka mikolo nyonso de 0 à 5
de 0 à 15 elandaka boye nini yango awa kuna siko corona ezosala mosala toyoki esi koma pandémie corona tozoyoka te ke basali bazosala bacampagne ya vaccination parce que na logique bino boyebi malamu na kimunganga na bino mpo bino boye kotanga kuna pango soki maladie mpo badeklare yango épidémie il faut ebanda kocontamine ebanda kose contamine longo na moto eke na moto soki ebandi koboma ekomi lokola plus de 100 badeklare yango pandémie siko fo basala makasi baluka vaccin nango po baprévenir et puis vaccin ezali bakopréleve microbe oyo bakotravaille babanda kotia bato ya microbe wana po ebanda kozala anti baningani oyo bakoya kokota na kati ya nzoto omoni alors soki eza lolenge wana me basala nano vaccin ya bango kuna ya corona na bango baluka nano bamibikisa na ntango bango kuna bazosila azu bazoluka buka bandu me buka biso kotambola ata okosala mpe 1 mois 6 mois omoni na yo mpe bato bazobelaki buka mote bonga mpe nayebi bana na bamikolo babelaka meningite me poliomélite nayoka nanu teke mwana no azobela polio nde bazotraite nayokaka kaka ke bazovaccine mpona polio nayoka te oke na mwana na dispensaire to na hôpital bapréleve bamakila bamoni aza na microbe ya polio nanu te kaka vaccin nde bongo biso balingi bavaccine ndenge wana ata ntango biso tobandaki kokola eza kaka meme habitude bakende koluka bafoto ya koka moko soki otali ye kaka na yo moko somo fo esala soki bakosala bavaccin bavaccine bino mpona varicelle mpona rougeole bakende koluka mwana moko abelaka bamaladi moko ezala na bambuma moko il faut kaka bobanga babambi bafoto wana somo wana il faut kaka bokende komitika siko mpona nini bongo mindele nga eza komituna na tosala bino nini niongo si esila depuis 1921 bozoyoka te bino bokanisi bokosilisa biso tokosila te toyebi ke bolandi biso ntina banzete na biso ntina banyama na biso ntina bambisi na biso ndenge bozotika bango bazokota na bazamba bazokende kozwa bamakaku bazokende kotuba na bamakaku batonga na bambisi na mai ekomi bazwi mbisi batie ye virus ali batiki akende na mai akende kokontamine baninga bambisi mpo ntango biso tokolia tosilaka mpo ezolekela bango tozosila te mpo na nini alors mindele bokende kovaccine nano bana na bino bokende kovaccine nano corona na bino kuna botika biso nano tozwa ntango te tokanisa nano bomoi na biso trouble na politique na tuna na kimunga lobi awa ezalaki endocide mpona typhoïde mais sikoyo ekomi non endocide bomela te OMS aboyango ekomi ya bampuku ya koboba so bango babimelelaka yango esala nini na nzoto na bango mikolo eleki awa meme ampiciline bautaki koboya tokosuka wapi na OMS yango tofunda ye kasi pete ndenge mpe baboya chloroquine lolenge wana lobi kuna bandimi lobi kuna yoka kote yango susu te esala mabe sa siko banzoto na biso ya kotondisaka biso kaka bakisi bato bakomi bacerveau elemba okomona moto aza na 50 ans soki koloba su malamu te koloba ebebi mpona nini batungisa na ngambo basala basi kaka omoni na bana ya 3 mois bana 6 mois bakomi obela badiabete mwana 9 mois ono citre eleki meza nini yango po tozovivre na maboko na bango yango wana
médecine na biso l'état na biso médecine na biso tosala makasi matondo mingi mokusu pamba te bouti kolimbolela biso kasi eteni moko mpenza na mai botalisi wana tososoli yango te kolandela esika botalisi biso te seke charge mingi bino bozotindika yango mingi kaka na baloposo mpe mbe kolandela babokono oyo nyonso tozali komona pamba te botalisi ete biloko toliaka mai mingi tosalelaka na kati ya mboka na biso mingi eutaka bongo na libanda ya mboka kasi biso tozali komona charge ya peuple congolais charge ya bandiko wana ba handicapé wana ezali mingi toza na ministère mobimba awa ya bahandicapé oyo balandelaka bongo bahandicapé kasi tolingi tozwa sikoyo etaleli na bino oyo botopesa mingi kaka libebi mingi na baye baza libanda to mpe bongo libanda nde moto ezokotisa mabe na kati ya mboka na biso tolingi toyeba sikoyo etaleli na bino epa baye oyo baza na kati ya mboka etaleli na bino epa na bango matondo mingi bomoni yambo nano mpasi toza nango niveau ya pauvreté elekeli biso makasi distraction ambiance elekeli bakongole mpe bayino makasi ebele balingaka komona lokola bahandicapé baza koderange bamonaka bango lokola baza inutile nzoka baza très utile na kati ya société mpo bamilingaka te bazala bongo boyebi kondo bokasa premier asalaka kutu mbeba moko ya monene mokolo mosusu na mboka na ye asalisi fete ya bakoka nsima nango amatisi bango na avion ate kobwaka bango na océan inde moni eza pasi po na biso tozomona ete leta basala bacentre ebele ya apprentissage ya misala okoka aza motu parce que handicap eza ebele moto ezobike bahandicapé bo bato mingi bazomonaka bakoka même baveugle baza bahandicapé basour bakufi matoi baza bahandicapé ezali matoki bazali donc bongo kasi toluka ete na kati ya société mpo bazala utile eza kaka kopesa bango misala alors mpo ezala kopesa bango misala nesika towela mingi bureaucratie towela mpe mingi kosala mpe bacentre professionnel ya kopesa bana nyonso presque bilenge nyonso tozwa meme bandundu meme bakoka bato nyonso toklasse bango na ordre utile toconsidere bango bato na kati ya société na kobanza mpona kolakisa te koka aza mpe ntina eza na eleko moko bato basutukaki kaka bayoka oyaya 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 olele olele ngana wiye oyaya olele na lisala balobaka ye na lisala bayembaka ye bangombe baloba mama bangombe bayemba ye onalandile moyoyo nana oyo omoni ntango baye koyoka grand prix nalingaka oyo ya kameleyo na mombembe mombembe boyebi mbembe escargo na kameleyo grand prix nalingaka oyo ya kameleyo na mombembe malembe o malembe o oyo botikanga nasakana botikanga nasakana tambula malembe mokili ya bato lelo bobengaka bakoka bavadio mpe vadio eza nkombo ya motu vadio mambenga omoni lokola asalaka nzembo ya tambula malembe baza kobinango ndenge ye batiaka ndenge bakoka bakumbaka velo na bango sikoyo ekomi ke bakoka nyonso basurnome bango bavadio loti bolobaka aza vadio donc elingi koloba nkombo ya vadio mambenga musicien compositeur ya nzembo ya tambula malembe esalaka succès na kati ya kinshasa nde wana
bapesi yango na bakoka nyonso. Alors koka wana Vadio Mambenga abimisaki bato na banzembo na ye ebele, ndakisa banzembo lokola Tambula Malembe, lokola Isa, banzembo mwa mingi asalaki, mobali na bala bongo asalaki banzembo mwa ebele. Matondo Mokonzi. Mais tala mabe basalaki ndenge nini bazobomba ye na nsima bafle Bani ayebana te. ayebana te, yango asalaki mpe orchestre. Matondo Mokonzi tulingi mpenza tobenda suka ya kobakisa ezali ete Mokonzi nini na mituna nyonso oyo totuni bino, nini mpenza oyo totuni bino te? Mbala mosusu botuni te ntina ya koka na kati ya mboka ezani. Ntina ya koka na kati ya mboka aza motu lokola bato nyonso. Ntina na ye na kati ya mboka wapesa bino motema ya koyeba ete ndeko oyo azangi eloko oyo oza nango sunga ye. Ndeko oyo azangi eloko oyo oza nango sunga ye. Ye ya solo azangi oyo oza nango, kasi ye mpe aza na oyo yo mpe ozangi. Ndakisa ndenge napesi ndakisa ya Vadio Mambenga azalaki arrangeur monene, arrange banzembo ebele ya isifi, apesi bango rythme ya lokole na eyembeli lokola bamongo, lokola bangala, lokola to baka folklore. Mais isifi esalaki succès na barrangement ya Vadio Mambenga. Donc kondo Vadio Mambenga azalaki utile na kati ya société. Kondo Emoro na koliki a ete amatisaki miziki pe ya empire na lolenge na ye. Omoni bato banso baza utile, ba joli bébé. Donc maman botaka joli bébé to Emoro, mbala mosusu azali koregrete alobi emwana ndenge na boti ye boye eza lisuma nini te. Nzambe ayebaki ke azala bongo akosalela succès na ye na Kiemoro. Tomoni ndenge moko mutu na mutu eza likabo, komoni ete po aza mokuse. Joli bebe atamboli bamboka ebele bato mosusu batambolaka te ate Emoro wana. Tomoni baDominique Mabo baza mwa ebele mpe bato mosusu mpe bazuzwi bango bandeko na biso wana. Mais bandaki na mokuse ya Shaba, mokuse ya Shaba batiaki kutu na nzembo mokuse ya Shaba babi ndenge nini wana bino nyonso milai moko mokuse olekisanga na libusu. Eza bongo amoni ke aza mutu aza utile lolenge wana. Amoni moto nyonso aza na tina na kobanza kondo soki vangu azalaki mpe handicapé, bon azalaki boite yaki mpe na handicapé te azalaki boite, na kobanza na mutu ya raisonnement ya malonga ayembisa ateya kondo mpongo nof azalaki kutu kolata na mabende azalaki handicapé mais abimisa ayemba nzembo oyoyo eza basa na tina na kati na mokili oyo soki totali. Donc koka donc moto nyonso aza na handicap na ye aza na tina na ye mpe na kati ya mokili. Matondo nakanisi kondo Texas ndundu polisi belge ndundu na kobanza kimia eza na ndeko mumba
kasi na kobanza balakisi te bandundu baza utile lokuta oyo te bandundu bazalaki bandolo te nga nazalaki na baninga mpe ntango nazokola mpe baninga ya ndundu naye baninga ya ndundu nazalaki mpe na baninga mpe ya koka po nga na société nayebi te nazalaki na moninga moko ya baba na bwende na lingwala lero wana naza na deuxième primaire. Donc na kati ya société bato nyonso baza utile nazali moninga ya bato ya pusu nabimisa zero na mai makelele bongo nasala mpe shai moni nazotambusa baplateau ya sabena alo makazoriki ndio citron bamolende kota tamboli na bekala nazotambusa wana kutu na babetela bino lisolo mokolo mosusu na mai elika la musicien za icône nazotambusa bazalaki na répétition nga nazotambusa bani nasuteleka matondo mingi mokonzi tomoni te mission na biso ebini mpenza suka kasi tolingi mpenza toyeba soki ezalaki bino bapesi bino lolenge ya bato oyo wana nyonso oyo bino mo botangeli biso bahandicap physique oyo botangeli biso ta mosusu ya miso ta mosusu ya retard mental ti bongo ta mosusu ya maloba soki ezalaki bino bapesi bino bango okosalela bango neti nini pamba te biyano bopesa bolimboli mingi bopesi mingi avantage na bandeko mosusu te me bopesi bango mingi desavantage soki ezalaki bino etaki moyindo nga nazala koka so nga nazalaki koka te so bino bozalaki koka te mpo na bango nini bino bokoki kosala mpo na bango ya liboso omoni baza ebele eza mokumba ya leta nanu liboso to bato bafutaka mpako ya leta kasi nakosenga mingi na leta mpe bayebanso toza kaka na kati ya mokili oyo biso banso eloko malonga tosengeli tosala toyeba te bandeko wana baza ya kokelela na biteni moko songolo ya liboso eza ya kolinga bango na motema moko ya mibale ya koyokela bango mawa mpo bazangi eloko moko na kati na bango ya misato ezali ya kosunga bango mpo ete bango mpe bazala classe na ordre utile na kati ya société donc bakoma ntina na kati esika bato banso bazali wana elingisa ya minei bato batika ezaleli ya kosekaka bato banso oyo bazali na badefo na bandoto po bango moko te na mitiaka yango eyelaka bango eza na bato mosusu abotamaki malamu kasi akwei na libaku asalaki accident makolo ekatani akomi bongo bamosusu ndenge tolobi azwaki minor mpe bongo alors bamosusu mpe bazwi badefo mpo bango mpe bazalaki kosenga baninga oyo baza na badefo na mokuse tokoloba kaka ete eza mosala ya biso banso bakambi ya mangomba surtout botika kokanga bato nyonso baza na badefo kindoki kokosela bango te baza bandoki po pamba te ntango bino bokosela bango te baza bandoki société esika bazali bakobwaka bango soki babwaki bango banyokwami ndenge bakoselaki bandundu ete bandundu bazalaka bandoki ndenge bazokosela bana oyo baza ko baantibiotique ezobebisa bazokoma bizengi ete baza bandoki ndenge bazokosela bamibange oyo cerveau na bango ekomi faible mémoire ekomi faible mayele ekomi osila bango oyo te apumbukaki na avion oyo te baza bandoki makambo wana nyonso leta azwela yango baprécaution biso banso mpe tozwela yango précaution nde nakobakisa na leta koyebisa leta bavote yango mibeko ti kuna na parlement moto oyo nyonso na lingomba na ye akokanga bandoki bato oyo akangi bandoki wana bakende otikele bango asilisaki ndoki na bango mpo aza na nguya ya komona ifo azala mpe na nguya ya kosilisa eza te okangi banangani bandoki obwakisi bango na balabala to na mokuse
bakoka bakutanaki na accident malchance tobenga ndenge wana bato nyonso bakutani na accident ya kozwa déformation na accident ezaka ya motuka te mais libaku ya kozoma ndenge wana mpenza tosengi biso banso tolinga bango tosalisa bango tosunga bango matondo mingi bopesela biso bandikape nyonso na mbote na bisika bozwami bino moko mpe bandikape botika kose sous-estime botika komi longola valeur komona neti yo oza motu te po bomitie mingi mpe na motu ezaleli ya balekisaka bino mokolo ya poso po bokendeke kosenga na bamagasin na baboutique ezolongola bino mpe valeur mbongo yango mpe soki bozwi bokenda komela lisusu bamasanga lisusu moni esika okanisa ete il faut nabongisa vie parce que soki oza handicapé bon eloko moko oza handicapé kasi soki esali ke handicapé wana aza na ndako na ye handicapé wana aza na magasin na ye handicapé wana aza na kompani na ye me nakobanza bakozwa ye na ntina soki otali mwasi ya emoro azalaka molai de molai mpenza nini wana omoni ena kolikia dokolosa azwaki mwasi ya mokuse te donc mwasi ake kolinga ye mpo amoni te aza na makoki aza na ndako aza na nyonso donc totia mpe tomitia utile mbongo ozozwa surtout yo oza handicapé linga obongisa vie po lobi kuna obali mpe mwasi omoni bonga namonaka mpe libala namoni libala mobali azalaki bwate azoya mpe na nzete bazobima na mwasi mpe azoya te omoni namona mpe libala mobali aza na nkunki azoya na nkunki na ye mwasi mpe aza na esengo mobali na ye wana omoni namona mpe mobali koka bali avandi na kiti baye na mwasi akomi pembeni koka fabongama batie tabure moko mwa molai koka sote pa te likolo tabure ayambi mwasi na ye bayambani koka sote pa azongi na kiti avandi me bato babeti maboko baseki te kasi babeti maboko parce que koka wana epuis famille wana esepeli bon ya misatu wana nde nazokoma kobakisa bino mpe baye bozalaka soki ndeko na bino mobali ake kolinga mwasi akoka boboyi ndenge nilokende bala mwasi wana bwatesi ndenge nilokende bala mwasi wana akoka mais soki ezalaki ke koka ngo azalaki na libota na bino baya kobala kopesa balandi wana euti bongo biso na ndako ya mosala ya neso na nzela banso boyoki bosusuli apesi banso boyoki mayema ntina atalisi na bayindo pamba te atalisi biso bavaleur ya kobotama esengeli tokoka bongo kosoutenir yango pamba te tomoni azwi ndakisa ya dokolosi azwi ndakisa ya emoro pamba te bandeko wana mama oyo abotaka bana wana ataki bana na bazalaki mikuse kasi na ebandeli nengo wana to mpe mama wana asepelaka na bana wana te kasi lobi nango babengaki aye mama ya bastar pamba te bilembo ya kobotama nde esengeli tokoka bongo kopesa yango mpe valeur nde na ntina ena tokendaki bongo na ndako ya mosala mokonzi mpo apesa biso pole pamba te ezali mbala na biso ya kokende na ndako na bango ya mosala kasi ezali mpe mbala na biso ya suka te tokobanda kokende na ntina ena ya kokende kotokaka bongo baboyebi mpona kopesa bino baboyebi oyo esengeli nde na ntina ena émission oyo ekozala bongo tribune oyo banda bongo kopesa maloba na bandikape banso baye bazali bongo na kati ya ingumba ya Kinshasa pe bongo bazali bongo na kati ya mabele ya Felika Mobimba nde tosengi na bino ete numero oyo eza affiché na bar na biso ya télévision vufamu botala yango malamu soki olingi ete obenga to ya esika oyo ezali benga soki olingi ete osala nyonso oyo kosala ete émission oyo koka bongo koyamba yo na kati ya vufamu télévision po ete okoka bongo kopesa baposa na bino ozali handicapé physique ozali handicapé mental ozali toutes sortes
ya bandicapé oyo bazali na kati ya société na biso toza na posa na bino awa boya kopesa baavi na bino baposa na bino pamba te oyo ezali bongo tribune bana kopesa bino maloba nde bandeko balandi banso toyebi ete etando eyi bongo ngonga nde biso na bino tokokuta na bongo na poso oyo ezali koya kasi boza pe te bozala kaka na programme bolanda programme oyo ezali bongo kolanda na nsima émission oyo pamba te bango mpe bazali na mayema ntina oyo bakolakisa bino oyo kopesa bino mpe bososoli ya malamu nde botikala kimia nguya ya tata mokili ezala kokati ya mabota na bino.